L'UDPS viva. Bonsoir à tous. Wana mama mambu maso toyebisaki bango tokomema bango kaka na sistema sodemo l'UDPS viva. Oyebi toujours biso tobandaka na oyo etali diploma na diplomasi ifo yebaka eza opesi mbongwa abo parce que chef de l'état kotia makolo atiaki na assemblée générale des Nations Unies. Oyebi kuna eyindaki balobi c'est aza le seul premier président oyo azwi ba audience ebele mutu nyonso aza kaka na posa akutana na Fatibe batangi l'UDPS viva batangi Peter Pan batangi Rajini Infantino ya FIFA ye aye kofunda kosa oma l'UDPS viva mutu na mutu aye kofunda mutu na ozomona président de la République na États-Unis d'Amérique ba-américain bango moko babi papa zwa sali oyo inikima yambaka batuna na bango moko ba-américain po bakutana na Fati Beto bazosenga audience na mboka na bango moko États-Unis d'Amérique. l'UDPS viva. Monaki Anthony Blinken secrétaire d'État américain aye kosenga audience na kati ya États-Unis d'Amérique po asola na Fati. Alors batu bazo confondre po ebele balobi akutana na Joe Biden te l'UDPS viva. Il faut bailler le 29 août 2021 Maki Amer azalaki devant chef de l'État ko présenter ba expert américain au tebengi bango na groupe ya Africom et la kisi commandement ya Amérique pour l'Afrique. Tangu basololi na chef de l'État na basoda wana badini Maki Amer apesaki président invitation wana apesaki ye po na visite officielle na États-Unis d'Amérique na cadre ya nini te ya Assemblée générale ya Nations Unies te. Soki Assemblée générale ya Nations Unies ezalaka na Togo mais parti pa ingaki akende na Togo siège nango ezalaka na New York yango pa akendaki kuna. l'UDPS viva. Mais président nde azabu aza na invitation officielle na ye msu 6 décembre akoki kokende États-Unis d'Amérique mundela aza lokola biso te boza na ye rendez-vous dimanche ye azalaka na njili yo na matete ya oko olobi akor nake matanga moko na njili na profite kaka jeudi tokutana na ye di l'UDPS viva. Ndenge moko Fati afo akende kuna ayambaki Keita Bintu nde apesaki invitation oyo auti kokende na Assemblée générale ya Nations Unies. l'UDPS viva. Alors wana ezalaki mpona koakadre bato wana bayebi politique ya monde nde etambolaka. Soki eza na président oyo États-Unis azoporte na guerre koleka baprésident nyonso lokola Félix Tshisekedi azali bolandi discours ya Joe Biden po biso tosalaka tout olanda na discours ya ba grand puissance. Après Fati alobi mardi alobi mkoni mardi l'UDPS viva. Donc lundi na butu ya nini donc jour et lundi discours ya Joe Biden alobi ni po Fati na discours na ye asengi Afrique il faut ezwa 4 postes na niveau ya conseil ya Nations Unies. 4 postes wana Fati asengi tozala na 2 postes comme membre permanent na 2 postes comme membre non permanent. Parce que na conseil ya Nations Unies ezaka ba membre permanent na ba membre non permanent. Ba membre permanent bazaka kaka 5 pays. l'UDPS viva. États-Unis, Chine, Russie, France na Grande-Bretagne. Ba membre non permanent nde bazalaka ba 21 boy. Siko na Afrique yawa tozalaka kaka na ba membre non permanent. Pe na Afrique bazwaka kaka mibale. Fati asuki wana ta sengi na RDC il faut bapesa biso droit de veto. Il faut tout na pourquoi chef de l'État asenga ki bapesa biso droit de veto. Parce que RDC na richesse so aza nango so iba shega ngo bien te ko bimisa guerre mondiale. Très bien. Et loko Fati alobi na discours tangu lendemain nango Joe Biden na Martina Tribune a confirmé yango. Joe Biden alobi boye l'UDPS viva na discours na ye alobi
tozo mettre à garde na ba pays oyo bakomi ko utiliser puissance na bango tanga so tanga puissance azomona droit de veto. Joe Biden a dit ba pays oyo bazo utiliser puissance na bango pona konyokola ba pays faible. Il faut te mettre en terme na eloko wana. Il est pas viva. Viva. Tala lelo depuis Congo et Salama lelo pe chinois bakomi ko kanga epe ba condamner. Il est pas viva. Viva. Bino moko bomoni we le kaki dernièrement awa na Katanga na dikasi. Chinois bakangi entreprise na bango. Et pas ya ministre ya mi. Mama Samba. Chinois azofinga ministre ya mini na kishi. Samba Wangyo. Il est pas viva. Après ça na ki ke parmi ba congolais ba travailler na bango pe ba koma ko la kishi. Congolais a ABC mama lobi mama Samba lobi oza mutema mama. Ye wana mukamate 3 mois de prison na amende 500 000 $. Après wana il y a 16 entreprises ya ba chinois o bakangi na Ituri. 6 o bakangi na Sidiki. Fatia lobaki do négocier contrat ba twebele ba comprendre kité. Il est pas viva. Viva. Alobi politique a ganyaga. Nyoso oyo Congo bandai ko perdre grâce à Fatou to kozongela yango mobi. Bomoni accord esignamaki vendredi na 23h. Ya Didier Boudimbu na gouvernement ango. Pétrole o Angola banda ko exploiter ba nyoso. RDC to bando bénéficier té. Fatia lobi désormais makambu wana abu biso na bino ganyaga pétrole na frontière biso to zwarate pourquoi accord signamete ndenge moko président na novembre awa zokende na Écosse kuna zokende Scotland intérêt ya mbongo ya zamba na biso il est pas viva ok na sommet ya G26 zamba na biso pe il faut batozoka mbona ya Congo eza na madouce bele ya kokotisa mbongo yango moni président na Katanga lobaki ata gratuité ya enseignement otoke nango tina univers biso kuto ba toke nango au-delà na ba uniforme nyonso na école sokola mwana tinda kaka bongo mutaka ni de pesa viva na yebi si yo combattant il faut comprendre na minute politique comme elle est. Tolobaka président c'était diplomate abimisaka position na été kopesa adversaire maye soko landi tingi pululu lelo par rapport ya loi Noé Tchania lobini alobi na bato ensemble bo sepela te boyebi fachi te il est pas viva très bien bo sepela na bino po boyebi ete alobi so pour comprendre fachi il faut tanga test o to tanga na classe babengaka ya le faux mala akosi yolibo azobela alors bien au contraire balongoli yango te metikali cartouche ya Fatibe atiango na poche nayebisaka bino lwa wana eza lokola masolo ya nde Fatia yebi kanteska okotisa joueur oyo tobengaka joueur à match parce que lwa wana il faut yango lokola masolo ya football sante anowe tchani coup de tête à tini pululu biso bakongolais de père et de mère togangi chitunga donc yo sala na yo kimia tingi pulula lobi bo sepela te bofandi na mwana moto nde Yesu alobaka na bayekoli na bofai na ngame boyebi ngai Fati c'était diplomate très bien azana bon na ya kobeta me alobeli bino na munoko po pesa bino moele ye abengaka Kabila partenaire na munoko na mutema lobi zelo kozwa kibo lelo azwate très bien Lile pesa viva alobi na kofuile na pase te matata ponda beti babuli na ndako asobina lelo ye wana azole ya na mnoko ya mboka oyo kuta beta kantolo aloba je vais paralyser Sadari alatelaka biso na kimono lelo kimono ebaluki na kitambala na roba njaki akiba Lile pesa viva boyoka kite alingaki manzela ya Angola se déguisé lokola mwana mwa kitambala na robi ya mula elo ebomisi ye kodenda yebi Lile pesa viva azotambola kaka shada
toyebisi bango bakopaka mbaya mpo bayebi mutu bazosala ye affaire te nalobaka président koéchoué te bango nde contraire bazoéchoué se koéchoué awa olandaki lobi papa Mbosso Kodja atondisi ntiangu nayebi so ntiangu lobi ezalaki opesi mbongo abo papa Mbosso Kodja alobi nini bato wana bakosa bino lisusu te ngai naza Mbosso Kodja de père et de Mbosso Kodja tobengake Mbosso pamba te aza mokolo mouye moko abombaka na ete azobaka fier naza muyaka de père et de le seul muyako aza capable ya koreciter le kobo et le renard na kiya ine pesa viva este fayulu ata kikongo ayebi yango muzitu ayebi vérité même ko bakopanja na muzitu mutu alibosa kobimisa bavérité na ye nyonso nayebisi bino bokangeloko wana muzitu ayebi vérité mutu natambolaka na ye d'origine na ye eza mboka bo me alobaka te meza na mokolo koloba po pouvoir na biso tokolobisa na baba bayebaki te ntango bazonimanima to okisa biloko te faci ayebisika ministre ya économie fandaki zwa mbongo yango oyo na namibie bamisu bapanzi bao namibi misu bakie Brésil misu bakie Turquie mutu na mutu ake kosomba bapari na ba oyo akei kuna 27300 tonnes équivalent ya 1000 conteneurs kaka mpo na to oyo akei kuna kesomba soso nazoyebisa yo ntango ezoya awa yo nayebisi yo yo kobanda koprose esu nalipa to kobanda oprose nde na kwi toyebisaki bango mwana nkolo aza nkolo gratuité ya enseignement ebeti bango bolandi su lobi premier ministre awuti kokutana na conseiller ya chef de l'état ya chargé ya santé universelle kala te a bazolante santé ofe donc fati oyo azopesa biso bilengi na bilengi gratuité boma bango parce que nayebisaka bino élection kaka na gratuité ya pamba déjà fati ya gagné élection après makambo mosusu baopposant wana bakomprendre oyo baosala wana bazoluka magwi ya kokende na dialogue bayebi ke gratuité ya pamba déjà plus de 5 millions ya bana bazonga classe ebongo baoyo déjà babanda kotanga nalobaka eloko moko à l'époque mama ndundu akotangisa mwana na gombe te na boboto ya gombe te mais lelo kende kuna baekolo ezalaka babeki sife pa bajip ekomi se babeki sife jip etemi mama ndunda mpe ate wewa mpe na kwa azozela chamala kobima njelani mutu na mutu azosa monana mide pesa viva oyo sengo te sikoyo esuki wana te lobi bolandisi ya tikala te sante ofele lia nayobi lia ya libumu evimbi mama yembwe ebongo munganga zwa leta kotuba tonga 20 ans depuis toyebisaki bango pouvoir na biso 20 ans eloko pa boye moko fati azalaka nimero combien na élection mide pesa viva bolandi oyo ya beseko bakateli ye 10 ans azosambela makasi obidie me awe rataka te oza na 20 ans mobi nayebisi yo kombo ezongi na maboko na biso oyo ozomona dollar po ekite eloko po ekite esenga na stabilisation na miniti oyo dollar eza sta bande telema nao na oyo wana eske omona memati ekiti eloko ebandaka na stabilisation simbo bandi kokita reserve wana deja emati maka mama ye moko kabedi mbui ntango azokotisa reserve na marché nayebisi yo akotia dollar mutu na se makolo likolo voilà. Soki okozo comprendre fati te biso déjà to comprendre ye. Il est pas viva. Parce que to soit déjà moto na etango azaki na kati ya parti. Parce que za mwana parler. Ba o ba comprendre que yango wana ba bimaka dans les côtés. OK. Ba Moïse wana ta mfanya fati alobi na kofuine na passé te. Aloka na TV afinga fa. Aloba non, on va fouiner pourquoi? Il faut qu'on va mibi non. Tant que bakani ko kanga ba mibi obi non, il faut qu'on parle de ça là. Donc adimi liba. Fati c'était grand dribbleur. Il est pas viva. Ah wana minute on a zo ebisa yo boye. Ulanda ki président. Akutana kina oto bengi
Yassir Al-Rumayani. Il est pesa viva. Kaka na New York wana ye aza gouverneur ya banque centrale ya Arabie Saoudite. Basigné ba mama na accord parce que port ya banana oyo eza na Congo central batu basala ngo bara Fatia le baki Congo exclu te mutu nyonso yaka me yaka na voie nord. Awa eza opération ya gagna-gagna. Yango moni a créé ba zone économie presque na ba province union. Province na province a na usine. Mais pour usine ça les autres senga courir maka. Yango to signali ba partenariat na ba australien. Ba di pe auti ko pesa mbongo na ina o etali barrage ya Inga. Après wana balma baye, il est passé viva. Bolanda qui je passe le vendredi. Numéro 1 à FPI Fonds de promotion de l'industrie. Baucho kuta na directeur ya banque Equity Bank pour na financement au ba égyptien au ba sala musala na Grand Kasai. 185 km njela o kokangisa Kasai na Limbujima inakana. Pe ba sala centrale ya 10 MW. Pe port ya Ndomba. Port ya Ndomba wana batu ba sala ngo eza ba Qatarien. Fati tango akendaki bomona ki akanda ko visiter ba nini? Ba port. Lié à ça la calante m'a perdu. Résultat quand adam bobeta babeti maboko. Mais bandeli ba critiquer rapport ba yebi été. Ndenge mbona ba so de mouton. Bazo sala bazo critiquer le comment c'est mutu kengele kana se ba kriya ba sili. Matisa biso ka likote ka bilenga so de mo. Ni de pesa viva. Mwana nkoi yazanko soke so c'est la fati ya jouer biso to comment ensemble la fati libonde limo Zambe ba ininyo sa fati melisa bango bombe balala ya kotele Lelo balalite balalite awa pesha tiningo bila kotisi état de siège na cha Nile pesa viva Luka kote mususa kosala ma état de siège ekoti na cha A confiné changu. Il est pas viva. Tolobaki papa tika biloko nyo. Soki eloko moko fatie compliqué ya bengi ya kena mda kwa zi mukanda che likolo ya me. Atala kato atalite. Lelo de boulonnage salamite salamite. Oyo babenga kakutu shida rambo autorité morale fatie lelo commissaire Monaco. Oyo koma soko fina bande feleli. Fini la libumeleli. Merci tout le monde.